Ya boy ici, on a boy. Papa, maman, partout dans le monde, bon s'abonner à la Dibal télévision. Ya. Autant la vidéo nanga, autant la image nanga, les seuls moyens de soutenir nanga yango. S'abonner parce que comme vous s'abonner. Sinon la cloche de notification pour la vidéo n'y a sur le monde au CP là. Au monde à théâtre, des missions. Ba film ma casse bon monde on a Dibal télévision mais comme santé ça m'a commenté moi remarque na oyo on remarqué sur on s'abonner na dans CP là dans comment on est sengo mais sur s'abonner té donc on a souci non les là donc comme Mika s'abonner. Merci à tous les fidèles abonnés de Dibal Tata TV et vous êtes nombreux pour nous relancer. Votre administration de Rasta Brian Oazali Bosso na bino lelo to lobela mo muke makambo ya émission na chaîne na biso babi makambo c'est modifié makambo baluki donc biso pe photo baluka. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour recevoir mieux surtout écouter la chaîne na biso sans pourtant manquer rien du tout de Rasta Brian. Merci mingi na balinga kanga lokola Joseph Fikiri papa nanga bo tout à l'amo papa ya mutema babi manager privé yendi yanga kwa Joseph Fikiri na pesi bambo tebele mama Dorcas la patronne ici kozali la patronne babi pesa makambo ozo makambo la patronne lo babi mingi bongo ma grande sœur propre Nathalie Loko na Bruxelles moi sa mbongo moi sa mondele maman na Saria na bébé na biso ya mondele ya mona mobile nelo na émission na biso mingi za découverte des races d'Abraham na lida découvrir mukie na ba combattant to loba mo mukie na bino bayo tozana bino awa bomona ba combattant lo kwa so ndeni non analyser ka mukie 8 minutes pona pesa to mususu elo mususu bino bwana ngote na mutu bo meka comprendre ba mo soki ba banana combattant ndenge bobanga ka batura ba bokichu normalement ezana mo loti bana mo loti ba barrière autant la grande artiste ya mboka na biso lokola Weranson azoki obeta na salle mo ya mukie pourquoi parce que bokechu a lobby parce que kingandi songolo a lobby te bokechu azani makasti eza ke ba désordre le bongo ba mesana ndenge yi alukara ko boma moto aya bakuluna asala makambo bo sala makambo boke bonga ndenge yi pasa kuluna parce que un bon patriote akoki jamais ko sa bande koni mambo kichwa sala pendant que bozo mona mboke ke ne bien te e baninga ba oluka po ba ya ko investir na mboka bino bo investir ça déjà nini aba combattant bo investir ça ya nini na Congo o biso to yebike immeuble ndenge telemi école ndenge telemi hôpital ndenge telemi za ya combattant songolo mpakala diko eza zuwa ne bino bobetela ba musique ça la bino isimba te to nini. Donc concerne nous surtout Rosala na Congo o musicien surtout Congolais o luka beta e beta te parce que bino bolobi mais boyo bonisa mboka bino mbuzo no ma papu bozo na no kilo wala bozo na no ba relève wana ya batu bomoni ke ba ko kama mbuti ambuki chura zona no yo mo relève wana oye obongisi na mboka na ba mamusu c'est un moment donné il faut tozala moi bat Weranson aza moto akokobeta na sala mokiete pona ni po bino bolobi pendant que Wera azala mambo minene o asala awa na Congo na biso dil manzaka je vous salue la grande sœur Weranson azala mambo minene o asala a na Congo azala place mobimo boko la bato ebele milimo bato ebele o ezovana o ezobika na sima Wera ba Congolais Weranson azana ba biloko ezaki soki telemi lobe ko tsaka 100 francs na monnaie na biso a bino bokom banani bo banani bote botelemela ba politicien o bo bebisa mboka ba musicien bana ba problème na bino te ba musicien bana problème na bino te botika musique congolaise ezala bien limbele bébé ya je vous salue mon grand frère Kelly Katenda journaliste sans complexe venanga moko bambote no ya mwana to solo la bien to solo la luka ba mikolo ezala la ngopelo ka gravité eza juste que luka ba kuluna ndenge mona ba kuluna oyo baza na Congo bango bazoboya
aotinda justement lettre na salle moko boyeke mutu yo akosi makambo na guerre na mboka na biso soka beti to bebisa salle na minosko mutu moko otala ke atongi salle ne na ba million salle na ekufa to ebeba pour un certain temps ya mukie yango moni bakana moi ose ya parole wana yango no senga na ba musicien congolais boza la tête haute botikela bango nzela wana ti po to na posa musique na Congo po musique ekotisa mbongo to na posa musique na Congo sans musique bat ba vivre te bino bo kasi biso to bita musique ndeni kombata bino bo kasi biso to bita musique ndeni botika musique ebetama bino moko bozwa manduki bolongwa kuna boya kobundela pays botika batoto mesana na bango balongola biso soni botika bango basa musana bona kimia kala mingi te afali obeta lobi to lobi kuna faire pas oluka beta donc bino bo bando retourner ka makambo parce que bino bolobi maintenant to sola na bino clair to sola na bino moi bien botika biso to za calme deuxièmement na lina leka na soulever point mon cas ya muki parce que monsieur ça courte na ngena lobaka mo muki na lina soulever le sous point ya musique congolaise papa maman de ko warrior de ko gauloise warrior no soto musique congolaise eza bitumbati te de biso to ke nango wani loba omba potomo eza bitumbati musique congolaise eza bitumbati kumisa leader na yo ndenge olingili parce que balobaka que le meilleur gagne kumisa leader na yo ndenge yo olingeli sala makambo na yo na ndenge na ndenge bolingeli noki ezali kamo bitumba tout ça mamu na biso propre ko to tombola bendele ya mboka metula lisati eli koloba ke ma warrior soki boza kotomo bomoni ba kamekune mo we ba yepu ba boma faire gola botika fera kufa parce que fallait tika la yemoko pose à la grand et senga ba petit il faut bazana si eli koloba musicien nyonso pose à la grand et senga il faut za na conquérant moko pembe nai siko bata ya faire so bolibolo mo la fali faire on mona na grande tout ça la maman propre ndeti ata ejibe na wera ndezalaki to ba fanatiquement tous en amour ba kitimia o ekomi lelo te bat ba obunda kuluna po ba o baba warrior ba gola ngamo ko temo killer na mati moto embouteillage to devient nzela muke moto ezaki na telemi e moni moto na biso tellement za golo ya za warrior abi boko lekate soko zaki warrior na ngana lekisa mais tellement que za golo o lekate aboyi to leka to kevo mato toni libaya to baluki tititi to yoleka po nini ba bêtise de musa to lingana to ba congolais to lingana ba débat nyonso na Facebook elongwe makambo malamu komi kaka golo na warrior oui eza bien bongo to kumisa ba parti na biso me to lingana to zokisana te to bunda te na nzela tozwa na mabete po faire sala ki boye eleki ya fali po fali sala ki boye eleki ya faire en tout cas to lingana entre biso ba congolais et ba congolais merci na bino nyonso tout o bozala ki branché sur Dibal Tata TV merci encore na ba abonné na biso et bato na nous abonner te s'abonner na chaîne parce que makambu ya bien ba programme ya bien ezebeli bozo ba film ya bien bokozo ba émission ya bien ba découverte ba la grande découverte ya kitoko makasi bokozwa ba émission ya bien o eleki bokozwa ba théâtre ici ki bagage nyonso surtout au bokolina humour et ça la kata chaîne na biso vraiment na insister abonnez-vous massivement sur notre chaîne merci on se retrouve demain dans la même chaîne même heure à tous je vous aime beaucoup bye.